Bonjour, salut, bienvenue chez nous. Karibu kwetu. Oui, malam. Donc, vous êtes sur Dada International, le choix de l'excellence. Balobi, et ça, dans le spécialité. Batonio so bao, baebi, te. Voilà, tout ça, on a dans la recette Nabiso. Moi, si nde makusa, moi, si nde le boko. Moi, si talenté, puri, quitté. Ça quitté à tout lati à tout qui wa pas tout zongi finalité ça so lo wa bien au lieu sauce numéro ya bien OK au sepeli tant pour là tout monde qui bilamba pe fandi kitoko maquillage pe fanda kitoko voilà. Dada International, toujours abonnez-vous, aimez, commentez, partagez, en anglais, likez, tout là. Batonyo Sobalinga, Bisso, vraiment merci pour la confiance, merci pour la fidélité, merci pour nos commentaires, merci beaucoup pour l'attention, fidèle nyo sur Dada International TV, Nalinga Bino Mingi, Ope Balinga, Anga Mingi, Nalinga Bino tellement, Makas, Babi Cuisine, Baye Kulaka Kaka. Ils ont une recette moko spéciale te soki ndenge nini tant mususu elambeli oyo nde nano ndeko moko azotala biso awa yepe nano alamba boye te toyibana ka mwa mayele moninga asali boye eloko yango kitoko nga mpe na kosala boye voilà. Voilà, les loto ana mbila. On a déjà beau mona présentation ya mbila na biso, tant tozo sokola yango, tozo longola moi bazelo vi que to anelanga ba pousser les moi trop. Kolongola pe moi ba salité ya, faut kolongola moi ba salité, tozo na mbila, lilo na na poulet, na na ngai. Donc recette en soit lilo eza ngai ya mosaka ba accompagné na poulet. Il y a manongona nyonso, okoliango na fufu, okoliango na loso, okoliango na kwanga, okoliango na makemba, kaka ndenge yo sepela koliela yango, olieli yango, lelo pokola mbongoli na soso, et na fufu plutôt, lobi sepel na, lona sepel na liela ngana na loso, lambi na loso. Voilà, on a déjà na sokola kimbila na ngai, propre là vraiment, na sokoli mbila na ngai, après, na bongisi yango, ngai nanga pena bangai banzeta pete boy nganga boy même atembe ngai za un peu pete voilà nazo bongisa ngai nangai. Merci beaucoup, joyeux anniversaire à papa Jacques Eliko motema ya Wani Eveline, my sister mutota kisangani bonyoma oye. Joyeux anniversaire à toi notre papa, babi le plus doux, le plus calme. Il y a maman la biso, ya yaya nangai, Wani Eveline, une année de plus, fêtara kaka. Nasukoli ngai nanga. Nasupi moi mai nangai, pour noko sokola, tout ça pe kanelang. Faut vraiment prudent. Prudent, tant ozo sa musala na yo, koyeba ke zelo pe ebebi sara biloko ekobima bien, mais soki zelo eleki ebebi sa gwa biloko, so pe mungu eleki ebebi sa pe gwa biloko. Donc faut vraiment na ekenge tant ozo lamba kaka ya kosaba makampo nyonso ezala bien makasi. Wana dana scolaire premier tour na bandeli skotia mai pour notre deuxième tour ya olongola kazelo. Mutu pa mon ki ana recette mon boye o akopé sa biso dada na besoin lambela biso boye, pas de souci. So mon ki ko na commentaire c'est bon. So pe mon ki ko komela biso na privé, numéro eza affiché na eza numéro na ngamoko eza na WhatsApp. Donc soko komelinga nyonso oza na besoin na ngai na WhatsApp na ngai ozwanga obioke emi page na biso Facebook eza Dada International TV, wana page na biso ya Facebook. Voilà, toujours continuer. Deuxième tour, on sokola na biso. Toujours sokola ngo malembe propre là vraiment. Moi si ndé bakusa. Naloba toujours ngaso na bino lia eloko boina koma déjà amoureuse ya biloko na ngai. Ngazala bon si lona raisonner kana lelo. Na lamba il faut kana lamba on pona kolamba izape art. Pour inspiration ya mélange ça la boy calculer bedon eza biloko yote panzame wana mbila dana chai na moto na monike toki na monike mbila ezotoka mbila pe eza soki toki bien te elembaka tango tout on a liboka o monake eko bimsa mafuta penda bien te mbila pe faut tika ngo elemba bandoka bona bien te na bambuma na wana tango dana tala mbila nanga na monike beli na kitisi na zwinga inganya na ona sukula propre la na china moto
to na chenga na moto na ye kokata poulet na ngai on a poulet na ngai poulet ngo makolo kanga o poulet mo site we na longo no mo ba pola minke o mindele batikela biso na banzo kata poulet nga kata na nga poulet si morceau kaka donc wana pena bo tenir nga rigueur te o eza munene te wana pena nga poulet na nga okata mukete na nga ka poulet na nga na kata si morceau donc munene na kati de makolo na nga de mapapu libumu na mukongo to tika ngo ka mbongo to nazo kata poulet na nga wana nazo yembe puis nazo profiter kopesa mbote belé na mon vieux fidèle nganga tonton Bombo en direct des États-Unis wana na Dallas balobi mukongo mabuku pete fidèle nganga je te sali donc de tout le jour de tout le temps wana toujours continuer kokata soso na biso na bosanité taille américain 2 fois race la dit Mabilama papa na grâce na keina Mabilama en direct ya France na pesi binombote na pesi mbote na famille nanga mobimba famille kanda na pesi binombote na présenter pe ba condoléances na ngai na famille Kache wa utai ko perdre mutu nanga moko parmi ba mécènes na ngai Patrick Kache utai ko tika biso pe à son âme mokili toza ba pèlerin toza ba lekinzela donc ceux qui a renoé komi okiti nzambe azanzambe ya temps pe ya circonstance lokumu izonga ka epai na ye yende mutapesa ka ye mutazwaka nzamba pesa libota mobimba courage j'espère que bolanda ne na okata soso nanga nanga ko kata te po boza quand même na idée ya ndenge nazokata soso nanga tant na okati déjà ba makolo nanga bongo na bandisco kolongola libumu nanga pe natika ngo ka bongo na bandisco kolongola libumu nanga. Merci beaucoup pour ton soutien, mon ami de tous les jours, de tous les temps. RK de Bruxelles, mon pote Yabakalakala. Tout soit na tout boulot, tout ça toujours. RK de Bruxelles, mon pote. Vraiment, je te salue. Merci aussi à ma maman chérie, mère top, moi, ça zanga génération. Merci, Naba. Ba amoureux, il y a la bonne musique. Bato nyonso balinga musique chrétienne bato nyonso balinga kosambela na baito consommer album na biso eza déjà sur le terrain nzembo na biso eza déjà sur le terrain mais à culpa ya frère na biso Emery Boulamatadi donc tu es tobeti kara mais à culpa na YouTube na chantre de l'Éternel Emery Boulamatadi to Rolanda nzembo na biso kitoko makasi vraiment Nasir eza pona lokuma nzambe bat nyonso ba Holanda nde mwana ba oza dessus parce que ngamo na yo kango à chaque fois tant no lamba boy na otaka ngo pembeni na oboya ka nde kotela bino ngo po ba droit d'auteur na boy droit d'auteur landanga abecha déjà rouge na chaîne non wana ce qu'on a longo parti na libumu donc ba nzembo kitoko eza mea culpa non eza vraiment nzembo moko eza béni na ba inspiration oyo et ou c'est pas nzambe moko apesi chantre de l'Éternel Emery Boulamatadi. Voilà. On a toujours continué. Ko kata soso na biso. On dit na kati li papu na nga donc to kati lango boy. Ton na longo libumu na tika moi parti moko ya tolo ya libumu wana tolo non olongo li moi parti moko po ma peka bato mso atika ngo ka batika ngo ka comment dirais-je li peka pamba moi j'aime pas au moins mtu sweli ngalia eza mkuwa malgré li peka peza ka guma kasi mais ne bonga peza na musuni pe mutu tango lia azoka bien nga poulet na nga na kata kasi morceau voilà nazo continuer ko kata ko bongisa voilà olongo moi ba songe wana peza na poulet moi j'aime pas je sais pas ça dépend ya mutu nga na ngote tu msupi batika na bango ngo donc menga la préfère na lungulango pour na trouver la ngo propreté. Merci beaucoup, Cocotte Vercamer. Balobi Cocotte Vercamer, la marraine. En direct de Bruxelles, je te salue, ma marraine. Dadananga, ma solo. Vraiment, merci à toi. Merci na abonné sur Dada International. Restez toujours branchés aux chaîne Nabiso, chaîne Nabino, Kandi na Lubara. Soyez bino bozate, chaîne au pays zalate. Tu es toujours vraiment ma casse pour te dire tous en tel hôtel aux États-Unis, tous en hôtel au Canada, en Allemagne, Bazali, Baïro dans l'ombre dans ya Allemagne, na pesi bango beauté, Baïro dans l'ombre dans Belgique, na pesi beauté à France donc. Bon balinga mabanga te non bato misala malamu mais balinga mabanga te donc tant que babi Baïro dans l'ombre
Bon bazomi ba place bazali bato nyonso balinga biso ba pasteur nyonso na Canada to pesi vraiment mbote makasi wana déjà to bongisi poulet na biso déjà na kata yango j'espère que bolanda bien pour mon ndenge to kati poulet na biso bien comme ce ko kolungula ngo na mai wana on a katelaki parce que ça mai à propreté na bandisco kotango na nzungu voilà alors on a nzungu na bandisco kolungula ngo na mai wana na te yango na nzungu yanga propre penza nazo lungula ngo nazo continuer toujours kolungula ngo na mai oyo ya ezaki propre et mai o na katelaki yango déjà comme ça te bino mo pe de job bozomona et je joue mafuta et tout so so fait za moi c'est pour modèle mafuta aza o fait za moi nazotia soso na ngai na nzungu na nga oyo na walambiriza de poulet na nga na kata ngo 6 morceaux na préféré kata bona ngamo musuni tango tira muto e mona ni kitoko ale na zu poulet na nga na zongi si na bassin na longolo ngo na nini na sopela ngoma ya moto toujours faut lo sopela kama ya moto na sopela ngoma ya moto na bandisco ko bongisa ngo balula ngo nano ezo ma ya moto ani longola ba mafuta ba formol longola ba biloko ebele oyo taka eza biloko à vivre Afrique donc faut ko sopela ngo toujours ma ya moto na sopela yango ma ya moto na ngai après nazo balula yango voilà nazo balula tanda nazo balela na bandi pe ko sukola ngo lisusu kolongola ngo na mai o ya moto pona luka suko tia ngo suko na mai susu ya propre ya bien wana poto kota siko na étape mususu so so pezo aton mo ba poil wana ba misisa ba poso mususu za ya bien te faut pena ko luka ko sukola so so penza eza bien makasi après na cheli susu mai na nga mususu asko na chema ya malili pona usukola ngo bien wani de kai moto makasi tumba nga me mwasi abanga moto te voilà na te poulet na ngai siku na ngina banda ko sukula ngo bien là déjà na sopela ki oma ya moto bumunaki après awa na te yango pona sukula ngo bien na tsa yango na nzungu. Très cher abonné, il faut jamais zapper to komi penza ndene étape penza batu balingaka o to koyeba ndeni to sa mélange na biso ya mosaka ndeni to sa mélange na biso ya ngai po a déjà to sai déjà mosaka na biso bomona ndi ya to mataki nini ngai na biso na moto ngai nde na matebo na taki mo maite po ngai eza no eza légume ko eza kanango pete nga tsaka nga ngo susu nini te maite kina bakse susu mai o elemba te yango ezala nango ilomo eza pete anga na continue ka kosukola susu kuna ngai na biso ezotoka na moto kote pe koto mbila na ngai na bongisaki yango déjà na tokisaki yango plutôt na on a tout été tout na bino ensemble ana zo bunda na kolongola ba nini wana batumso batika yango eza ba maki tout ngala ngango te azolongwa bongisi soso après na une étape mususu na présenter bépices nazana ai na ngai nazana na piment vert auto lambela soso na biso nazana piment vert na ngai nazana ba oignon voilà nazana des oignons auto lambela nazana muscade na ngai ya munene nazana tomate na ngai nazana céleri et puis nazana ndembi. Voilà, épices nanga yango wana. Épices nanga yango wana nde bomoni bio. Voilà, nazui mungwana tie na libuka, nazui muscade nangai ya bakisi, nazui ai, nazwa ai siko atoa ai, nazui ai nangai na tie na tout ango ensemble na ta mo munga po so tete ba muscade no moni sutaka. Ngana esa bino toujours ai ezaka bien ai très taka faut que ça on a biloko déranger na ngoto tie penza na biloko ya omonana ezaka bien et bon ça peut biloko ezape na misale belé ai esala na nzoto voilà na bandiko tout tango nazo tout penza ai nanga bien na muscade na munga na biso esangana voilà ton na tout na siso tout tango na jusqu'au bandiko kata ba oignon na ngai pona e bako tana poulet nga na tokisa yango bongo te il faut na ta épice donc na poulet na nga ton na ko
nga ko matongo na moto no tia oignon na tie ai nanga una tutaki na mungo kuna na muscade nanga na kutia yango et puis na ozwa mwa céleri na ndembi pe na kutia na poulet nanga wana pe na poulet tango etuka ozoka pe sulu ya bien ezopesa pe goût ya bien ezokota ça pe épice déjà na tie mwa mungo na olandisa pe mwa marinade nanga ndambo voilà anazokata ba matungulu nanga na kati ba oignon nazokata ba oignon na juste ko ba céleri nanga na ndembi na kati yango na bandi kokata yango ndambo mike voilà na kata yango wana voilà kata yango kata hey quoi voilà mbeza ngolu merci maman pour la formation vraiment merci vraiment ngamo na rafa na biloko nanga nga va mutali ya lobaki biloko bimi bien ngamo déjà na miliela kango na esprit na comprendre te opene taper te yana la pena très prudente sur non ça la cuisine nga na olamba et puis nga so ngamo no lamba ngamo na ki cuisine na sali wenzi na ngai pona boya otinda asko na jui ndeya muscade na nga na nini na mungwa na ai déjà elembi na jui ndambu po ndambu na osali la sauce ndambu na osali la sauce na jui mezi na nga ya okuka na tie na poulet wana poulet na so déjà to sokola ki to bungisa ki ngo très propre là na tie na poulet voilà na jusqu'au ndembi na tie wana déjà na tie muscade na ngai na tie me matungulu na jui ndembi o na tutaki na céleri na ngai na jui na tie na poulet na jui mwa marinade moko na tie munga nanga ka o na tutaki wana nga za nanga fana ba biloko ba munga makasi te déjà na tutaki munga ndambo wana na tutaki na ai na muscade na ngai alika yango wana ndi na olambela poulet nanga po ba marinade ope ezala na ba mungwa tango na tie mwa marinade na bandi ko sangisa yango voilà asko mbila nanga itokaki donc mbila il faut pesa na moto tango tutango so eza na moto te ebimisaka nini te omoni ebimisa mafuta bien te donc il faut eza na moto na mbila nanga na tie na libuka bomona ndenge eza na moto nango après na bandi kotuta no tellement libuka na salele ya munene te ya mukie on demande ko gérer kotia mbila ndambo bandi kotuta ali moko susu komona na susu eza ina nzungu na bakisi ezaka technique kaka libuka te za mukie mosa za kana technique po bilo na ngai sopana te ala nazo tutango kitoko wana voilà kuna na yoka mea culpa na ngai ya frère na biso Emery kuna pe nazo tutambila na ngai sel nini elempi mbila na ngai elembi na nzungu siko ya propre là na tie mbila na ngai o déjà na tutaki bien na tie yango bunga ata po na sukula mfoma ya moto na tie mbila na ngai pe na lungoli nyonso na libuka voilà wana na zulungula nyonso na linga tanda mbetikala te ali na kitala kuna isu na kitala bo mwasi oliki kutona talinga ngai nanga na monki ya mo ebimisa mama bo mo na chenga ngai mai te metande ebimisa mama ndamba voilà moi pe ngai nanga c'est bon yango za na ndunda mo za na facile ebimisi mai yango moko yango na tokisa nanga ngo na mai te après ana zongi nanga msana nanga mbila na zui mai nanga na tsai na moto na soupi na mbila nanga po mbila po ebimisa mosaka nango bien il faut ezala na mai ya moto il faut toujours na moto ana natali ngai na monike ebeli na kitisi ngai na zui njongo nanga ya poulet na matisi poulet nanga déjà ekotai déjà be épice nango na tiki yango etuka na ye na landeli mosala na mbila nanga na nzolongola bambuma bandika voilà bandika tanto to ba miketo ndolia bandika batu balia bandika bazawa voilà na nzolonga bandika to za ba mama basali mosaka bwali bino bogezwa bandika wana na nzolongola bandika bana leo balia esu bandika te ezaka kitoko nazu mosaka na ngala nzo sala ngo propre là po yango peso ata singa mukie ka keleki indispose ka lokwa muku ekangami yo nazu na tie mosaka na ngai wana na tie mosaka na bongisi na bongisi nazo bongisa ka mbila na ngai
na bongisi tala mbila na ngande esali ta résultat ata singa te na vérifier singa te kuna na kita nzo na nga soso na moni soso na ngezo toka na bakisi ko mai po spuli na ngesa nini elemba na finiki yango bien. Voilà, na finiki yango bien na utala boy na moni toki susu makasi na tali boy na moni ke puli na ngai elembi kwa puli na ngai elembi tokota sko na étape susu po dana bongisa mbila na nga na bongisi déjà ngai na nga déjà allez awa siko na tali boy na moni ke puli elembi. Voilà, na zwi puli na ngai na kitisi yango pona likana étape ya ukalinga. So polingi ukalingi so polingi ukalingi temenga mona ki fona kalinga soso po ebimol kwa musaka bouillon te. Voilà, bo balinga na mo ba bouillon pas de souci. Na bandis ko kalinga puli na ngai de na kataki na banzo kalinga puli na ngai ton nazo kalinga puli na ngai anatanda nazo yembaka me ya culpa ya frère na biso Emery Blamatadi. Kunezo yemba nazo bina nazo yembela nzambe abateli apesi makasi apesi esengo malgré ba circonstances toza toujours mitu likulu po yesu aza na bomo to perdre liki ate nzembo eza éducatif na ba parole ya kitoko ba inspiration oyo euti penze pa nzambe nazo yemba nazo adore nazo yemba. Mutu yon soza besoin de publicité, nzembo na ye, album na ye, maison de couture, maison de production. A contacter biso numéro ezawa na tokolobele lango. Tokolobele lango, to sa publicité nango, to sa promotion, maison de construction, nini, donnion so monique, oza besoin iloko na yo, ezala médiatiser, ou contacter dans international TV, n'ese numéro na ezawa na WhatsApp pe tozali, donc au contacter biso après to e bandenge nini toko sala. Voilà, wana sko na moni puli nanga e bandi kuka déjà na zo balula na bandi kotala ndenge kaukeli pour les vraiment na besoin e kauka na moni puli nanga e kauki ndenge penza na kanisa kina bandi ko balula tang na zo balula adoration pe kana munaka nazo yemba. En tout cas frère Emery nzamba pambole siko zali nzambe nanga ba inspiration il faut ka nzamba pisa ama ele goût de ça. Bana nzambe baza béni na me ya culpa baza béni vraiment tozo continuer tozo lamba. Voilà, na pesi mbote na mutu de moi taille américain la dit Mabila ma deux fois race. Papa na grâce na ke ina Mabila on dirait que de Paris. On dirait que de Paris. Taille américain, je te salue. Donc on est ensemble avec ma copine Omega Nganga, ya Patrick Ntumba. Voilà mon couple, je vous salue. Na bosante Françoise Kele ma chérie. Pourquoi pas Arlette Mokoulou, na bosani yote Kilo. Glody Mankoulou, je te salue ma chérie. Na bosanité la mannequin, j'ai tout kasongo. Femme forte, na moni soso na ngai. Ebeli na bandiko kitisa. Na bandiko kitisa soso na ngai. Na bandiko longolongo na kikalungu pour na zongo songo na nzungu pour na bandiki ena tsango na sani ya propre pour na bandeli ni na continuer na nini ana zote on a sani ya propre. Mutu nyonso ana besoin tissage, a besoin ya ba perruque, ba tresse, ma blo nyoka ya kitoko basi. Bo contacter Nathalie Kamenga, mannequin ya Nzambe. NKR coiffure. Nathalie ba perruque nyonso bo mona nga na lataka. Et tu pas Nathalie Kamenga. Aza na Suisse, mais partout se bo contacter nga kaka. Oza na poto ana bandeli deuxième tour na nga na zui poulet ndambo etikale na nzungu na tiango susu na moto. Oza besoin de perruque à kitoko ou passer qu'à commande nga no yebisa ye ou bien te contacter na Facebook na ye Nathalie Kamenga NKR. Voilà, ba perruque bien donc ba tissage mo ya kitoko ya kilelo. Ezate osombi lelo lobe kubite ya bien tango tie mutatali ya sepeli o ngaza na mutu e uta donc epana. Voilà, toujours continuer na lubu na biso. Merci beaucoup. Nathalie Kamenga taya mannequin Nzambe tolongoli pule na biso otokaningaki ya suka tande kaoki kitoko esali vraiment couleur moko ya bien. Voilà, après oyo
Voilà, tolongoli moko isu tenga na busenza continue kana makala. Voilà, talimba bona na ngana mwanke nakala ezo ke isu esimba isu bien te. Nazwi sikoyo mbila langa nazongisi na moto. Pendant le temps on demandait kotokisa soso na kalingi mbila esalaki mwa kolala na chauffer yango. To na monique na chauffer on atali ke chauffer po yango linga kolala te. Na monique échauffer ndambu. Après na meki ko balola na monique chauffer nazwi nzungu nanga oyo. Ezaki na lambe na tokisela ki poulet nazwi sauce nanga wana nini mosaka nanga pito. Na supi yango na mosaka e na supi yango na nzungu be pis na ngai pes na tai mosaka na ngai na nzungu na tokisela ki soso na zuna tie be pis tanga na matungulu na tie tomate na mbuma na sebi no deja nga lamba na nga na tomate boîte te na tie ndembi na ngai céleri muscade na nga ona tutaki na debi na tie yango muscade na tutaki yango ezaki na mungwa ezaki na ai na tie yango nazwi avant komatisa na moto nazwi manini ngai na ngai oyo na tokisaki à part nasukolaki yango kaka une fois parce que nalingai ngai eperdre ngai te nalingai te eperdre ngai. Voilà yango na tie ngai na ngai après wana na tie bépis na ngai nazwi na ngai na tie nazwi mwa marinade na tie parce que déjà bépis na nga pe ezalaki na mungwa ngai pe kanga mungwa na pasi yango na tiaki mwa marinade pour noyeba kaka kojore cuisine na ngai. Voilà ezaka technique ya olamba na finiki après na matisi yango na moto etoki to na fongoli na monike etoki faut que nanu etoka mwa mosaka wana etoki sanga na ngai musula mobesu ya mosaka ebimi. Voilà déjà ngai tala ngai ngeza ina be pisa après na jus na bando chasko soso na ngai na kati na bando chasko koti sa soso po na soso na ngai na mosaka esangana esala mélange oyo tozoluka les goûts de ça. Mon ami RK de Bruxelles, mon ami, mon pote, ozo raté, aya, yo kasiko le mélange, les goûts de cette tasse qu'on a dit que ça ngai na mosaka, wala danga ngai côté bépis, et sangana, et toka, donc sauce comme la goût ya mosaka, donc so tient mon koka goût ya ngai mélanger na mosaka, o ekota bépis, na baloli yango bien. Voilà, na baloli bleu nanga bien. Na ngena bosa na piment na bi jamais. Piment ko raté te. Et ko raté te, raté. Na te piment na ngai. Après na zui mo fini ko na fini ki bleu na ngai na tikango toki na yotala na moni nzong nanga. Ezotoka na moni nzong nanga ezotoka. Ndenge na lingaki me na monaki mosaka ebelite. Mosaka ezaluko nguba. Soki ebeli bien te elekisa diarrhée. Mosaka eza nguba eza lokwa mbika soko belisa ngo bien te ma chérie okoleka libumu olekisa ndako libumu yango natalaki na moni te nanu ebeli te po soki pe ebeli yango moni na finiki yango lisusu naye kotala lisusu asko na moni ke ebeli omona bilo na biso ebeli omona pe ke mai na biso ekiti en plus omona ke esali mafuta so tolambi nini fumba wonde mafuta esalaka ta nguba ebelaka ndepe mosaka soki ebeli esalaka mafuta bongo wana atolie élection libumte mais so mosaka ebeli te nde esalaka omona tala mafuta nanga bozomona mafuta ta on a tomboli na moni ke mosaka nanga ebimisi pena mafuta donc elakisi ke mosaka nanga ekati moto biloko na ngai ebeli po eloko etikala ebela kaka awa ezaki mosaka na bepis nanga esangana na poulet na tali yango na moni kiza yokoka mungwala ngai eza yokoka makambo nyonso kitoko ndenge tolingaki. Donc recette na biso lelo ezaki poulet na ngai na mosaka na mbila otosali mosaka. J'espère que recette et ça lui plaisir à trop na bato nyonso balinga biso. Merci pour la confiance, pour la fidélité, merci pour l'attention, merci pour la j'aime, merci pour le partage, pour la like et tout. Merci beaucoup. Vous avez toujours branché na Dada International TV on de musali pesa biso enfant botalaka vidéo ko partager pe otindeli dekona o aza musika
peut-être ya zwaki libaku ya kotala te wana bilo na ngata ngobeli na kitisi tala tango e kiti ya na se mais tala mafuta ta ndenge ezotoka tala ndenge ezotoka ebini elakisaki mafuta ebeli mosaka ifo etoka makasi ebela etoka sino te ndako kozala indisposé na libumu keleka mutu nyonso ale na sisi na moniki biloko na nga ebeli bien ndenge nalingaki nazwa ngo sikoyo na bandi kotiango na sani na ngai na bandi koklase yango tala ngai na nga nzambe non je vais manger bien ngai na la classe yango kitoko nazotia pe soupe na ngai ya kitoko pe moi soupe moi pima pe wana eza kaka wana kitoko makasi. Donc restez toujours branchés. Merci pour la fidélité, merci Anthony Salama derrière la caméra pour les images. Merci à tous les abonnés de Dada International. C'est une zambazongité tout kuta na moko mususu na numéro mususu na ilubu mususu. So mon pe que oza na ilubu o oza na besoin to lamba to idée à recette moko oyoza peut-être na disponibilité o lamba te oyebisi biso to luka moyen oyo to lambilo peut-être pe eza bénédiction pour na bato mususu ba otala biso e ko zape mbali boso. Merci beaucoup. Bye.